Nini soki nini eza nini? Adidas eh, salle wana Fally soki akobeta wana seke eza répétition. Ah. Ekozala concert te. Ah, boto eza concert te pourquoi? Bon Fally mutu biso nde tovise stade de France tozonga so na nini wana na 9 so 9000 personnes tovise 80000 place tozonga na 9000 wana eza torekile wana eza lokola répétition vaye baya na nga football to reno répéter ah comprendre omonaki abeti bango da 3 arena abeti bango na France habité to nabetaki Bercy moi espace wana totikaki bazongaki basiamaki fo nabeta sur Londres nabeti Belgique mo sentir nia yango omoni baartiste congolais balamuki bakomotia badate esengo na nga sikoyo nde nango précise ke batie mpena nde basale na bango selon niveau na bango mpo basale wana baartiste congolais ebele batie baartiste congolais batie wana eza place oyo biso nde so fala nga azala na fo répétition ekozala concert te. Mais nayebi tokoba ni par rapport po grâce na biso baartiste baalamuka bazwa conscience yo bule so tolansaki challenge tia date te baartiste congolais misu bangai babeta banga bazalaka na bakobanga na bandako na bango nakokoka na nga te grâce na biso yango mona yelamusa bango. Fala beta na R Kelly roi ya R&B soki oyebisanga moto abeta na R na R Kelly so Rick Ross atangi nkombo ete nde seyeni bokopona na bino makambo te bakongola ngo to nde moto abeti na roi R Kelly po falaka no na featuring na Saint Paul oyebi ebima ruu te yango ndenge fit na Saint Paul enge ezali na Toros 1 ofatisa ndenge wana na plekes. Au cœur de l'Afrique se situe un grand pays aux allures d'un continent avec une biodiversité inimaginable. Oyebisa na golfe na aux États-Unis oyebisa Manix Mabina Christophe oyebisa oyebisa Onete elekuve oyebisa Milandu Milandu Odase oyebisa oyebisa Dubi Mui Oashiko yosala yo oyo yebinga mobimba na bomano wapi. Merci à l'internaute tout beau biso partout dans le monde dans le concept Taj TV, votre chaîne d'actualité. Merci de la confiance, Bopesa Biso, Alex Ngondou Moulouba, le Benjamin de la presse, mon maman, autrement dit mon Nzambe, votre domestique, encore et toujours là pour nous recevoir, toujours. Boulonde Bolinga, un grand merci à l'équipe technique, merci infiniment à maman, fille, maman Masolo, il y a papa Audace Milan, big dédicace à toi, l'unique et le seul président depuis Evricourt Corone, président Jacques Azota Labiso, Namoni, ya Willy Moucheni, Code Yamboka, depuis quelque part, Roland Abisso. Un grand merci à toi, le jeune boss, le fils du pays, Apache Moupe, moi, la maman Linda, l'ambassadeur Ange Mwamba, tour du monde, big dédicace à toi, mon vieux, Mayolanda Juliana Nzita, autrement dit, Mayoyo Moutem, ingénieur Dominique Yalanda, sans oublier Yagi Kake, c'est le baron depuis Paris, Otala Biso. Car on est dans notre émission, vous comprenez que nous avons père Yaleki, ya Malka, père Aleki ya Malka, donc veut dire Molobeli ya Warrior. Yinda Zananga, tobetani masolo na bango ba Warrior, tosolola masolo ya Fally Ipupa et pourquoi pas la actualité eux ont dominé sur la toile. Père Aleki, bonjour. Bonjour Alex Ngando. Boni santé. Nayebisa yo santé formule 7 comme toujours. Donc ndenge kaka ezalaka talaka papa ayaki na climat mboka esokami. Ah, bandi. Donc présence ya Fally na mboka échange na climat. Boyo moko sentir te. Bandi. Tokomi lokola na Hollywood. Présence ya Fally bongoli. Lebela moyo eza libanda. Oh, yo moko sentir te climat bima liboso lokola mafuta mbila mais présence ya Fally échange na climat. Ah, elati pena loposo. Voilà, kaka nde ozoloba Fally Ipupa déjà na Kinshasa, mais pression ezalaki nini ya komoni susu artiste après ba 4 mois, si je me trompe pas, libanda ya mboka, lelo aregagner susu mboka na ye? Dégâts, esengo pene ezalaki ya trop. Donc ya liboso no tokomisa ye Nzambe. Yo moko oyebi Fally Ipupa, donc tout le temps avion, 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 mpe kosala mpe crash, moto adaye. Mais na bolingo ya Nzambe, akontinue toujours kobatela Fally Ipupa, mpo ayebi ke absence ya Fally na mboka oyo, donc milelo kozala ya trop na badépart et d'autre. Bato ebele bakokota au chômage, bato ebele bamakambo na bango banda kosimba te. Donc présence ya Fally na mboka eza lokola bénédiction. E yango omoni Nzambe azocontinue toujours kopesa ye babonne santé, azocontinue toujours kobatela ye quoi. Donc merci na Nzambe, nasepeli pene ya trop ndenge va regagner pays. Tozozela sikoyo moko oyebi kaka abombarde baarène ya solo, atielatiela biso mpe date ya double stade wana, tototola yango rapide, ale tokende kobeta baarène ya solo comme il faut. Voilà, kotala na aéroport image, bato ebele balobi bawarrior nde bolobaka mpe ke bozalaka partout, botondisa bastade de Martyr, baarena bozotondisa, mais population wana oyo oyaki ozwa Fally mpo bonzeli bozalaka mokie. Problème yango ezalaki nini? Mais soki toke na concept wana, motu mpena alobi eloko ya bongo, se motu na ye osala pena bien te. Eza ni concert, artiste ye moko alobi ko ni bato bakezwa ye wana, eza volonté na biso mo bafani. Ozo comprendre, bafani balamuki te. Artiste oyo abeti bamwa libanda, auti oreprésente mboka, abeti baarena oyo no ebetama te na niveau Afrique francophone. Sikoyo faut toke toyamba ye. Yango amoni bawarrior bayaki wana, toyamba mo 5 millions de warrior. Non, bamonaka biso na baconcert nde totondisaka. Bamoni tobeti ba 40 000 place na baEurope, tobeti 12 500 na Angleterre, tobeti 15 000 na Belgique, totolaki sur stade de Martyr. Bino mo boyebi, tobanda oprouvango combien de fois. Ndeko na ngai, mambo ya aéroport eza sentiment na biso mo bawa mone. Toorganisaka bamarche communauté warriors, communauté warriors ACBL de Fally Ipupa. Nde biso toorganisaka bamarche moyebi na bafibofibologie, baCG Grâce Mobambo, baisa bambuma, baCG Jean-Pierre Gucci, batrésor Bakalos, président ya yuso. Momonika biso moto so tokangi bloc na biso ya comité nde toyaka na communauté warrior de Fally Ipupa de ville province de Kinshasa CBL. Eza ndenge moko mpe na bato oyo, mpo biso mpe kaka tolansaki, tolansaki appel wana ke bawarrior tie prêtre azoya abeti baarena et tout, faut tozala wana. Eza te ke bawarrior ya Matadi bayaki, bawarrior ya Bandundu, mpo stade omona bawarrior ya Bandundu bakoya, ya Mbujimai bayaka. Donc c'est différent wana, eza concert, eza sentiment na biso moko nde tolingaki tokezwa na biso artiste na biso na aéroport. Donc eza oyo eloko moko tokomarteler te, po artiste na ye moko namonaka, donc biloko wana bina apréféraka nango te, po Fally so apréféra mamo bato baya kozwaka ye au moins na page na eke bawarrior boya boyeboyeboye nde baartiste misusu baka basutukela. Tomona yango baartiste mpena bazonga boye, bani asali mpe eloko malunga te na poto yango, mais oyo boya koyambanga na aéroport. Mais ce que Fally mpo omona totoli baarena, asalaka video te boya kozwa ye, po ayebi ke na kozala na posa na bango nde na concert. Koya kozwanga awa, c'est pas important. Yango moni Fally asalaka bavideo te. Donc moto yanga juge lo mwa bongo. Donc totia ye bien Madagascar, motuni ebene eza mwa genre. Madagascar nde? Totia ye mopanzi ti. Akaye biloko elaka awa. Nayebisa yo. Balobi lelo oyo bawarrior boza derrière Junior Mpiana, oyo azali mwana ya artiste ya mboka na biso JB Mpiana, papa chéri. Balobi bawarrior boza derrière Junior Mpiana parce que bapropos to ba, comment dirais-je, bapropos to basortie médiatique nazobimisa lokwa azo kojeter bafleur trop, kobwaka, kopesa Fally Ipupa bagloire, ndenge ezobima lokwa azodiminue baartiste misusu oyo peut-être bazalaka à bonne relation te na Fally Ipupa. Bino nde bozwa appui yango, et puis Junior Mpiana lelo azozwa bazele grâce na bino bawarrior. Bon, place wana kutu namoni mpenza mingi ya koloba ya te, po Junior Mpiana wana warrior. Ah bon? Eza ndenge asepelaka na nde ye mpe asepelaka na, mpo biso bawarrior tolinganaka biso na biso. Donc c'est normal wana makambo no basortie médiatique wana, makambo etali na biso te. Biso kolingaka nde Junior Mpiana aza warrior. Nde bato nga nde bato balingaka warrior depuis quand? Warriors boyo moko oyebi te, bana bastar bawarrior, bana baartiste ya congolais bawarrior wana, suka na warrior komeka te. Donc warrior mpena ya 4, Junior Mpiana, napesi ye ko bambote esika ali. E basortie médiatique na ye wana eza makambo ne concerne po akoma musicien en dehors ya musique, azongaka warrior. So ako musicien, ako musicien, yango omonaki na TV. Mais so alongi na casquette ya kozala musicien, azongaka mpena fanatique a Fally. Donc c'est normal bawarrior tolinga ye, tosepela na ye. Talaka boga. Ata betini mpe masasi eke na oka te. Normal. Bamasasi wana ene emonanga nde nayebi eti nga koka kotumba nanga nyonso nalingi. Mais so nalonga, bawarrior bayebiki wana père aleka bamalka. Ko avantage yango ezala nini ntango botumbaka? Bon, enfin, ndeti nga mpe nano natumba te. Nayoka bato ebele bayebisaka nga: yo bien na yo ofingaka te. Sikoyo avantage mpe na oyeba te nde na bo mpona nafinga te. Mokolo na wafinga na watala sikoyo retombées nango, soki eza avantage par là, nakomeka mpe na koemboîter le pas. Soki eza na avantage, ocontinue na. Nayebisa yo kasi, mpo nde naza boye, nafinga nanga te. Naomona ngo avantage, bato tu baolinga nga, mpo nga mpena bato babengaka ngai ya ah, naa nanga warrior te. Me nasepelaka nuka, nasepelaka na basortie médiatique na yo, nasepelaka ndo ndenge olekaka na bémission, nde olobaka. Nazwaka mpena baappel mwa genre wana. So avantage ya kofinga nde otuni nga boye, non, nayebi yango te. Mokolo wazwa mokolo so eloko moko mabe kokota nga, nafingi, natali sikoyo retombées, soki ozala bien wana, toluka nano toyeba nde togérant. Père aleki, mikolo eleka tosololaki masolo ya bamakambo ndenge mo oleka pembeni ya artiste Fally Ipupa to na kati ya na ndenge kaka totia ngambu ya victime. Toyoki yoka baaudio ya chroniqueur journaliste Nati Lokole par rapport ya badire nini. Nayebi ke wape moto baréseau sociaux oyokaki baaudio wana, esalaki yo ndeni? Bon, esala un peu kodéranger ngai, mais bango mpena kaka nao na maîtrise mpena source nango te. Nayebeli wa motu na makolo te. Yango mwa mpena nalinga mpena komikoyitisa na kati te kua. Talaka bango mibale ba mikolo ka po ete Nati Lokole mpe aparent yo moko oyebi ka Aigle, président musique ya Congo, donc. Ah, président musique nde mpe bamboyaka nango, artiste ya Congo, président. Président musique ya Congo, c'est lui qui décide. Moto akoyisaka loi, tozonga to bando obeta na poto, bazongi. Ozo comprendre? So abi toki ebeta na États-Unis, bakei, toki ebeta na Asie, bakokende. Président ye wana ti moto adécide. Faut kuta asala nde constitution musique ya Congo. Eloko kaka nde tikalaka tika, faut totambolaka boye boye. Baloi musique ya Congo eza boye boye, etikalaka nde constitution. Oyo nyonso etikali, ye moto adirigeaka. Ngai nao mpe toyebi yango, oyebi yango te. Kaya na apprendre yango lelo. Sala barecherche, ocomprendre makambo na aloba oyo ya lokuta te. Donc makambo ave na biso na ti lokole, naolinga mpena kokota na profondeur nango te, mpona mpena na maîtrise nango te. Mais lettre pasengaki pardon pa ndeko ne parti Ambroise omoi totali yango, parce que bayi bawarrior ebele boa contacte, efaki s'excuse pa Fally Ipupa. Mais ndenge yaki osenga kaka parti Ambroise ye moko pardon? Bon, nga po te, Alex Ngando, yo mpona oyebi nga bamambo wana mpena nakoka komikoyisa te. Donc naolinga yango mpena te. Talaka makambo yango edéranger nga encore deya, nabosana yango na susi nanga mpenza, nabosana yango libela. Alex Ngando, nayebisa. Ngai baproblème ebele ya bawarrior. Biso kuna nde toa boye. Talaka biso nde, biso nde président musique ya Congo, papa na biso, vie na biso. Sikoyo problème nini tozala na bato nde fo babangaka kozala na problème na biso mpona suspension ekoya. Problème nini bino bawarrior bozala nango na Déplique? Déplique wapi? Déplique moko ya misi ya Congo. Wa misi ya Congo oyo vie na biso wana kimaka na poto. Kima nde. Kasi nayokaka akende, azonga. Ebomutu ake poto, akimi. Te, akendaka, bakendaka na bamasa momu. Namonaka, nasepelaka ku fort. Est ce que bazonga déjà? Ye vango azonga. Boyebi teke Déplique azonga déjà kina omo, akendaka azongaka, akendaka azonga. Akendaka azonga, se makambo évolue ko. Tala kuna wana, oyebi mpena makambo ne mpena bien te. Donc sikoyo problème nini tozala nango? Parce qu'à tout moment tomona bawarrior boclashe sérieux. Non, ndeti warrior nini omona clashe sérieux? Apparemment ye na vie na biso Manix, ntango namonaka ye nde aomankaka vie nde Manix respect. À part wana, sikoyo mosusu eza oyo mwake warrior mwa vie mona biso bawarrior toaka mokia. Tokomi na niveau da koyekola bacours ya baanglais, toswanaka na bafan na bachris Brown, baBurna Boy. Sikoyo ntongo ozongisaka biso na Déplique, tala yo moko Déplique, c'est pas bon. Aza vie na ngai artiste ya Congo, mais ki warrior oyo naza taka na fan na Fally Ipupa vie. Petit frère ya Aigle. Yeah. Oyebi mwa level eza ti. Level eza ya ni Level. aza artiste ya musicien. Ten kasi nga daya teke fanatique ya Fally, tant que Fally moto agidaka bango seke na na level. Faut ba respecter biso ba warriors. Ah. Po biso topesa ta ba warriors bapesa ba Bamango balobaka boboma musique ya Congo, Toboma. bino ba warrior boboma musique ya Tobomi yango na Congo. nini po grâce na biso baartiste baalamuka, bazwa conscience. Yo bule so tolansaki challenge tia date te, baartiste congolais misu bangai babeta banga bazalaka na bakobanga na bandako na bango. Eh, nakokoka na nga te. Grâce na biso yango mona yelamusa bango. Fo bapesaka biso kuku nde bamerci, fo bayaka mpena nde bafutaka biso balaa. Ah, ke grâce na bino yango toolamuka, grâce na bino yango tovi biso moto osalaka baartiste congolais ebele bavivre. Ye bule bababa mpe so toyebi mpenaki todécider tokoloba so rien, tovandi mpenaki. Mais fala atondisa atondisa te, tokoloba na biso te, tovandi, bafinga bafinga, tokoloba to baartiste congolais ebele ata na nzela bakomoleka bango. Na nde nga na oyebisa yo ti biso moto opesaka bango, biso taka toaka na ebele na réseaux sociaux. Grâce na biso yango omonaka koloba likambo boye, bapublier yango, toye mpe wana na page, mwa like, mwa commentaire, bato bamoni mpe mwa elongo artiste wana. C'est grâce na biso. Donc nde toza pena, donc concentration mikolo oyo eza tose concentre biso. Badebe eza mingi na bafan na Wizkid, ya Burna Boy, ya baTwo-Face Idibia, bavie na biso na baka basera baaigle epa sila na ye vie moko boye. Two-Face nayebi te so oyebi ya tala sikoyo biso tala tala pena biso tokendaka moko bainvité na Balmain, mais invitation ye par WhatsApp, donc c'est différent. Bato nde mais babenga ki oya nango mpe par WhatsApp, ebongo eza mabe? Mais bato nde babengaka bamawelisa, bato mosusu baba mawelisa awa. Donc ki mawelisa oyo balobelaka no yaka no par rapport à quoi? Po fala star planétaire. Ah, star Rick Ross reconnaître ye te na Congo. Rick Ross Ah. reconnaître kaka Innocent. C'est ce vidéo yango bino bocomprendre yango nono. Rick Ross abandaki koloba par rapport à bajeune talent, batalent oyo eza na Afrique, eza en devenir. C'est par là atangaki bajeune talent, atangaki petit masa mo boye na banigeria kuna, yebi ye te, atangi te quelques jeunes talent. Parce que bino bokomisongo lokwa oh nini, fala abeta na R Kelly, roi oyo ya R&B. Soki oyebisanga moto abeta na na R Kelly, so Rick Ross atangi nkombo ete nde seni bokopona na bino makambo te. Bakongola yango to nde moto abeti na roi R Kelly. Eh? Po falaka no na featuring na Saint Paul, oyebi ebima kuku te. Eh, yango ndenge oh, feat na Saint Paul ndenge ezala na Tokos 1 ofatisa ndenge wana na plekes, mais eza nango kaka wana na mwa ozo comprendre. Donc makambo kutu wana bastar banini fala fréquentaka daye bastar toa kuna feat na Idrissa Elba, yebisa ngai. Donc fala aza star planétaire, donc faut eh, mwa respect ezala. Voilà, malembe malembe toshite père aleki ya bamalka kaka faire tia date na tomoni baconcert na poto mpe eza ebele. Tomoni maestro Fabregas akobeta na Casino de Paris le 31 août. Ferre Gola a doublé Adidas Arena, abeti déjà première journée sold out, après 2 jours asali sold out mpona Adidas Arena na kati ya France. Nayebi te soki oloba nini. Kasi yango na oloba ti grâce na biso baartiste congolais bakomolamuka, esengo na biso yango wana, befort na biso ki warrior. Donc biso toya bafan moko boye, tomemi un plus na musique ya Congo, ozo comprendre. Tala sikoyo lelo phénomène tia date, bato tu batie date. Sikoyo esengo na ngai ezali motu tu aboyi mpena koyoka so natie date ya selon niveau na ye. Ah, c'est-à-dire? Kasi selon niveau na ndeko na ngai, U Arena bapesa yango vedette te, faut za star. Eh. Selon baartiste oyo batie na baplace mosusu, ba bavedette, ba bastar te. Vedette, vedette. U Arena 40 000 places congolaises, à part Fally na na obeta yo 900. Parce que ozolimite baartiste congolais to ndeni? Phénomène tia date po daye fallait alokwa Moïse ya musique ya Congo, ozo comprendre. Fallait aza Moïse ya musique ya Congo, emblème Moïse ya musique ya Congo. Par elakisi nini? Depuis 2010 bakombata bandota biso sukusuku. Yo mona artiste congolais babandaki koboma su nzoto, bakoma na bora Chetemba, banobula lokwa Bercy. So abeti na Chetemba ye wana mpe aleki na TV frame, nzoko nde jo moko boye ya mwa bandala nde aluka de façon tout azongisela baokope na poto. Fally ndenge aza na baartiste nde baza so bamoni fo batiaka motu na se mikolo to bana mike. Nga nazoyebisa Moïse ya musique ya Congo, moto akaboli mai na mer Rouge. Baleki wana oke makasi trop, wana oke makasi. Batia motu na se par rapport motu na se. Par rapport à quoi? Fally aza artiste, toki oignore te, mais akuti quand même bato basali mpe banzela oyo epa olanda yango. Ke Fally Ipupa aza Moïse ya musique ya Congo, moto abeti mai na mer Rouge, bato baleka, c'est Fally Ipupa. Kozongisa badate wana, yo moyebi phénomène combattant nde ezalaki sans Fally Ipupa. Ayebisa wana, nalinga azongisa musique na poto. Tomona mpe Werrason akenda beta na niveau ya Londres. Na Londres te, wana concert te, wana réunion nasali. Wana nini? Nasali nini oyo nga kokosela Vincent na niveau wana? Ebo oyebi te ke Vincent oti okende Londres, abeti deux fois na Londres. Nasali nini? Malgré kombo asali de. Te, eza nango neti combattant, soki ebeta na anniversaire, banoki mpe na bango te. Oza comprendre, bakipaka te. Oza na kati ya ndako ya masa nomo, balongoli bakiti, batie mwa si kiti, bofandi, oyembana. Wana bacombattant bakipaka te. Bacombattant banoki mpe ndenge kobeta na salle te. Tant toyebeta Bercy na toya kotia na toya kotia su salle mo wana na Marseille, oyembeli place, nabosani nde kombo nango. J'espère que so osali barecherche, oye bava concert na biso ya salle moko allemagne wana eyaka ni Mitsubishi. Concert wana ezala nile oyo préfecture nile wa bakobata ti tovandaka wana, tondimi na biso baanile. Fally mpo banda olukela bango daya boule yango, monaki abeti bango daya trois arène, abeti bango na France abi te. To nabetaki Bercy, mwa espace wana totikaki, bazongaki, basiamaki, fo nabeta su Londres, nabeti Belgique. Mo sentir nie yango, omoni baartiste congolais balamuki, bakomotia badate. Esengo na nga sikoyo nde nango précise ke batie pena nde basale na bango selon niveau na bango, mpo basale wana baartiste congolais ebele batie, baartiste congolais batie wana eza place oyo biso nde so Fally nga azala na fo répétition, ekozala concert te. Mais nayebi tokoba ni par rapport à espoir ya artiste Ferre Gola, 2 jours asali sold out. Ah, c'est à féliciter. Oyo bino bawario bokoka kosala te. Nini? Kosala. C'est différent. Est ce que ozo comprendre la différence ya mambolo nini? Soki nini, eza nini? Adidas. Salle wana Fally soki akobeta wana, seke eza répétition, ekozala concert te. Eza concert te, pourquoi? Bon, Fally mutu biso nde tovise Stade de France, tozonga su na nini wana na 9 so 9000 personnes, tovise 80 000 place, tozonga na 9000 wana, eza torekile wana, eza lokola répétition. Vaye baya nanga fo boya to répété, ah, comprendre 9000 personnes baye eta répétition, eko jamais falloir obeta concert kuna. Loba répétition nini? Soki nini, eza nini? Adidas. Salle wana Fally soki akobeta wana, seke eza répétition, ekozala concert te. Eza concert te, pourquoi? Bon, Fally mutu biso nde tovise Stade de France, tozonga su na nini wana na 9 so 9000 personnes, tovise 80 000 place, tozonga na 9000 wana, eza torekile wana, eza lokola répétition. Vaye baya nanga fo boya to répété, ah, comprendre zone anglophone à par là va kobeta concert, mais na France wa répétition, ça la répétition. Voilà, petit à petit toyoshite baprogramme eza ndeni. L'artiste Fally Ipupa aza déjà na mboka awa. Bino mo bawarrior, baprogramme nini boza nango mpona 2024 oyo toza déjà? 2024, baprogramme eza tellement ebele et tozozela date, tozozela date ya artiste atiela biso badate ya double stade wana na badate mosusu ya balondres, Belgique, nde kaka alobaki na Allemagne wana. Par là nde tokofonctionne, surtout double stade, yo moko oyebi kaka, donc tozela yango. Est ce que double stade wana, père aleki wana, tosolola na masolo ya double stade wana, est ce que double stade wana boréussir yango facilement? Koréussir yango wana, soki olingo minimiser, ominimiser meilleur artiste africain francophone. Te, eza kominimiser te, tozosolola parce que Stade de Martyr na solo tosolola yango ezalaka grand libulu. Est ce que oyebaka ke stade na biso bakangaka na baporte, plus de 20 000 personnes libanda? Plus de 20 000 bazala? 18 heures bakanga baporte, so 17 heures. Bao batikala libanda baza ba 120 000? Plus de 20 000 personnes. Plus de 20 000. Plus de 20 000 personnes. Ok. Na kati ba 120 000, libanda plus de 120 000 personnes libanda bakota te. Donc double stade wana ezaka ndenge moko, donc nde donc nde ka Fally nde omona Fally arépétaka, donc pas Fally eza kuta obstacle te. Akoannonce ngo ata na mars ayo etondi, akoannonce ngo na mai etondi, donc dépendre eza na calendrier artiste na biso. Par là biso mona bawarrior, on a profité mpe na bawarrior, tosalaka baréunion na Prince Kasavubu wana na avenue Kandakanda. Espace Betty Kindobika, donc la communauté Warriors de Fally Ipupa, de ville province de Kinshasa, tosanganaka wana biso toorganisaka ba marche et boyebi toorganisaka ba, ba, ba excursion, toorganisaka ba mambo ebele pour l'artiste. Toyaka tokutanaka wana, boya wana bokutana, toza mpena structuré. Kakuta Alex kutu ye moko ntango abetaka to wana azwaka ba image. Toyaki na soirée, toyaka na agape moko le 28 wana oyo eyaki ye moko mona organisation tozalaka nango. Donc talaka, toyaka pena biso, toyaka pena structure ebandi baya na président, président ya yus. Toye na deuxième président na biso Nelson Bolia. Toye na CG, toyaka toya na CG na Paris, CG Jean-Pi Gucci, napesi bambote esika na Kini. Awa toza na CG na biso Grâce Mobambo. E na Poto toza na comité de sage, Trésor Bakalos Kinga kati mayele ebele. Na Kini awa toza na Vincent Mobambo, toza na inspecteur na biso alandelaka makambo na biso. So bawarrior bosangana kuna mpo biso ya lokwa grand libulu, toyaka mpe na baselile na biso lokwa bawarrior family, bawarrior nini, donc toza pene ebele yaya basanganaka sanga. Sikoyo biso sikoyo oya communauté, toya sikoyo na moto alandelaka makambo wana, Isa Bamboma, l'homme de triple arena, moto ayembaki bitumba ya arena. Toza na caissière na biso Mina Choco de Kin. Nga moko oyo père aleka bamalika, porte parole certifié, donc leka v ya ntongo. Baboya wana, tokutanaka wana. Baprogramme eza ebele, double stade, boya toprépare yango, toyeba ndenge nini tokotondisa yango, toyeba tozwa baprécaution nini, tokolala wana to tokokende bapala mpo lobi nango su toye. Boyaka tosololaka yango, toprépare yango déjà ndeti na film. Voilà, père aleki neti na film. Si aujourd'hui balobi osala sélection mpo na yo ya baartiste bakende défendre Congo, ozwa 5 artistes musiciens oyo mpona banani? Na préféré kaka Fally. Babi 5. 5, Fally, Aigle, Elmara. Wana eka motu moko ti wana eka. Oyebisa ngai bazwa ndeti nani po représente mboka bakomema na Angleterre? So oza na bahit te, sikoyo oyebisanga bakomema nani? Kayo soko wana bato osungi nga ti po ntina oloba Fally boye, nayebi le pourquoi. Po Fally akobunda na monde entier kaka ye moko, po abundaka na bango déjà. Tokebakisa motu mo boye nde moto aketi esabi ozomona vomeka. Tokende na Fally kaka ye moko, bango batikalaka, batikali kaka basurveille les fleuves. Donc baartiste ya Congo, donc so bayebaki obima libanda bareprésente mboka boselo. Koreprésente kozala ndeti par rapport à nini? Ya concert? Ke concert moko bake basala mpe baspectacle, bashow. Spectacle esenga sikoyo oza na bahit mpo move bato, po falaka deya na bahit to wana yango sikoyo ebele. Sikoyo na place balongola mwa 5 hit afali, batia oyela biso banzembo ya kilo kilo lokola batata mwa kala esopisa bato. Donc baartiste congolais bana bahit te? Hit ya Congo na hit ya libanda bayeba na bahit te. Oyembi boye, bayembi banzembo oyo lokola yeyo poison kasereka champion na mabanga ndeko ndeti nani oya de na video mwa bongo bolakisa ngai. Soki wana video mwa bongo artiste oyemba nzembo libanda Congo, libanda na Braza te, na Côte d'Ivoire to na Cameroun, baoyemba na mabanga na ye avant nabima na pakoli. Donc omonaki toyaka na mposa Fally Ipupa ye moko. Donc inutile kuta koluka 5 artiste. Fally Ipupa ye moko déjà osala boulot wana nyonso. Donc mpona bato mosusu bakoki osala effort te, faut Fally azalaka ye mo. Donc oyo bata teke basala baeffort. Kasi nde par là omoni soki okotokei yango wana basala nde baeffort ti tokóma na ba 2028. Par là nde so otuninga question oyo, 5 artistes bakeke représente, tokoluka te mibale. Fally Ipupa totangi 4 fois, ale motu moko abakisami mpona minute oyo mpena. Donc kaka Fally Ipupa ye moko wana mpena, sans polémique, sans kozala fanatique ya motu. Donc Fally Ipupa ye moko ya moto amérite na kokende kobunda. So ntango otala musique ya Congo, omilobela neti nini? Amilobela bamambo ebele ya e musique ya Congo ezokoavance. Talaka artiste congolais ayembaka balingala abeti 40 000 places na France. Donc seke toza koavance. Talaka artiste congolais abeti salle ya 12 500 place na Angleterre, esika bayebi lingala te, bayebi te ke mbote elakisi nini, bayebi te ke je suis tie elakisi nini, balobaka English, hello, how are you. Obeti 12 500 place. Donc ozomona évolution musique ezali, c'est grâce à Fally Ipupa. Ekozala daye na Fally Ipupa na Congo, na musique ya Congo. Donc seke évolution moko ezali. Donc makambo pene ezokende kitoko mpe bajeune talent na biso bazoya. Omona bagezi mawe, tokosentir bajeune na biso ezaki barelève, bagezi mawe te, baza wana, osentir efase banzembo mwa bien. Okay. Azotondisa bapalais de la eyaki nini, congrès, palais de la congrès ya Braza wana. Donc totoli yango, osentir donc musique ya Congo pene ezokoavance, donc évolution pena, donc kitokos. Évolution ekende bien. S'il faudrait kopona 5 meilleures chansons na badisque nyonso oyo ebimi na ki oyo eza na Congo, osala sélection ya 5 chansons, osala banzembo? Badisque tout, baalbum to ebimi? Baalbum ebimi, toza na badynastie ya Ferre Gola, toza na bagome ya Fabregas, Papa Chéri aza na balle de match, qui encore, qui encore, qui encore abimisi? Ibrator, c'est pas sorcier, ezali banzembo eza epende ebele na marché. Ntango na répondre oyo, bato bajenga lokwa fanatique, mais ngai na oyo toyebi ke na mpona Mayday, Bibi de la Reine, Tasel Amour, Alliance Abosa Beda Show, nakotia nanga mpe Noctambile po esili kuku te, mpo baladide ezali omona otinga kuna manka, parce que so naponi 5 wana kaka ya Fally, olobaka awa fanatique. Mais yo moko mpe en soi oyebi ke fo naponaka 5 nzembo wana. Yo moko mpe en soi oyebi ke fo naponaka banzembo ya Formule 7. Est ce que ozwa mpe chance, ozwa mpe mwa temps oyoka mpe badisque baartiste mosusu mpe? Bon, nasalaka pene fort nazwa temps wana, mais nazwaka te, nayebaka te mpo wani. Nasalaka pene effort wana, nasalaka effort, nasalaka effort, ata navai na bamasa na nga na biya boluka wana kobetaka nti so nayoka mwa 30 seconde, namoni mabe ekomoluka ebelisanga dafo baluka bazongisa Alliance Abosa Beda Show, mbama guérison accéléré. Voilà, merci beaucoup, père Alek Amalka. Tokomi na suka. Bato batali oyo baretenir nini? Bon, badédicace na mpe mbala. Bato batali biso, surtout bawarrior ya ville province ya Kinshasa, to se préparer mpena, restons focus. Donc tozalaka concentré na artiste na biso. Boyebi déjà balabare na yo aye adaya na Kini, donc tozela badate oyo ya biso nde tozela, oyo ya biso ya bato etali biso te. Basala répétition baarena ya malweka ya poto etali biso te. Biso tozela Stade de France na biso, tozela baarena na biso ya Bruxelles ekoya, tozela baarena na biso ya Hollande ezoya. Donc tozela double stade na biso, tozala pena focus na makambo na biso. Tokutana wana na Prince Kasavubu avenue Kandakanda, espace Betiki Ndobika, chaque dimanche na 12 heures tosalaka baréunion wana. Boya, boya topartage mayele, boya tokóma mpena conscience moko kua, tokóma mpena bizaleli moko kua, mpo kosangana komonana trop yango wana ekolisaka so affection. Boya tomonanaka wana, tosolola, toyeba nini par boyeba mambo ebele concernant artiste, batrophée artiste azwa, bamambo artiste akosala to asala oyo miso oyebaka te, tosolola yango. Boya tokutana wana. Bambote na ngai na Bech Kabouya, les Parisiens de l'X, Paul Poups investigateur, l'infatigable Paul Poups investigateur, Elegas qui quoi qui mon vieux Elegas qui quoi qui les mikiliste Schengen, mon vieux Elegas qui quoi qui les mikiliste Schengen, mon vieux Elegas qui quoi qui les mikiliste Schengen. Talara na belelio de trois fois Hassel ndeka vers le barao. Maître Francis Baptiste, Maître Francis Baptiste, Issa Bambouma les Bougar, Issa Bambouma les Bougar, Nathalie Olenga, Nathalie Olenga, la perle Tania, London is good, Franck Makaya Seke Seke, Papemba la coutumier, ya Madame Ritu Lubamba, Papemba la coutumier, Fondation DMD, Daclin Diata de Last Man, Fondation DMD, Daclin Diata de Last Man, nani sugu nga tikala, ah, ya yono ki ma, Richie Molonga, mère alekaka Malika, ah, Richie Molonga, na ngai nani sugu na Dani Hasani, Dani Hassan, masa na nga moko Dani Hassan, Dilaso Opera, mbotama na yo. Emmanuel. Emmanuel Dilaso Opera, mbotama elamu na yo. Talaka lelo jour na yo, ba joyeux anniversaire na yo. Brandi Be Muswamba Mukusa Mbinga, Brandi Be Muswamba, Milagros Mpeti Messi de Lix, soin propre, Milagros Mpeti Messi de Lix, bambote na yo mpe grand poète Alex Ngano. Voilà, merci beaucoup, père Aleki na topesa biso. Un grand merci na bato tout oyo bozwi temps ya kotala biso. Bopartage vidéo, botika bacommentaire, baj'aime, ekosala biso bien. Surtout bobosana lisusu te kosabonner massivement na Concept TV. Merci na Fibo Fibologie, Meshak Masikini, mon ami de Fibo tous les temps. Fibologie. Un grand merci à mon vieux Guilhem Lucintu, papa na Giliana, Nathalie Ramazani, mwasi Nzambe, mama na Maela Onia Motemi ya président William Ikona, Ritz Ngoya la courte depuis Paris, aotala biso. Vous avez tellement nombreux, Alex Ngando la bino ya trop. On se retrouve à la prochaine. Ciao. Au cœur de l'Afrique se situe un grand pays aux allures d'un continent avec une biodiversité inimaginable. Komisi bolingo lokola ndembo ya makolo manana vita ye masembe na lipopo bijou belesa garçon suisse meri sindani lili sindani laskoni mobutu o oyebisa nashu na golfe na aux États-Unis oyebisa manix mabina kristo mpe ya oyebisa oyebisa onete elekuve o oyebisa milandu milandu odase oyebisa oyebisa lubimui Oshiko yosala yo nani oyo yebinga mobimba na bomoi.